Natiela bino kaka. Yango tika bipale. Tika bipale. Bon, c'est bon nzungu. Bonsoir ndeko na. Bonsoir à tous. Nayebi te truc nini ozobanga bakolashe awa sta mosusu nga na koloba je sais pas. Nzungu lobi namonaki ozalaki na mwa debat moko boye mpo na kotanga bato bakombo te oyo bato ya bapanel obandaki koreproche ndeko moke baolingo ede bato te. J'ai aimé vraiment façon bandeko bamaye babanda kocomprendre bien te. Ngai fana na banda koloba na makambo ya garçon oyo. Est ce que na Congo wana asa beta ata na terrain matete ou bien na mwa place moko boye po oya kobandaka mbamu na Paris limbisa nga vraiment ya kaka question po babanda no batalaka no na terrain no na na ndako nayebi te soki bino bato bolanda musique yango bien po biso wana toyebi te abeta ata na mwa kota ata terrain moko boye te quelque part ameka ata mwa dimension na ye ka mbala moko ye na 900 balika banda ata na ba 150 otali ta mosusu okomi na mwa 300 ameka kuna ata na baterrain ya baentrainement te bino bato boyebi ye vraiment hein? Et puis azalaka trop bouchard petit oyo hein? Il parle de n'importe quoi bato déjà baprouve monde entier nde ye alingaka akende kochrétien bango donc na kongo eloko eboma bamusicien eza koboya motu nyonso me okoboya te tokozano kaka bo soki omeli mwa eloko no milinga oboya kaka moto aleki yo ozoboya ye ka po lokola bino banzungu boyambaka bango soki na bapanel bamimona soki bakomi na bapanel wana komi komimona danze oyoka yebi teke bozaka deux personnes wana bokomi na ata 300 te Moyen te. Il faut bolongolaka bango ba image nyonso bamona bino ba panel nde bakanisaka ke non dire ke monde bomba baotalanga te bwaka deux personnes yo na journaliste wana okosa yo tala lelo oyo eza soni ya pays soni ya quartier latin moto alekaki bino nyonso na quartier latin bobundisaka ye soki ozalaki ne bien akoki kototinda biso ata baware botoke tosoutenir yo encore ozwi nokutu eloko moko to ekotouche nango eloko taka soki 900 ye fo bozongisa nao na baterrain matete na baterrain wana bangiringiri baterrain wana ta mosu ata bakota baplaza kuna botindi ye nano akenda komeka na lemba ndeko na ngai abuta kotya concert kuna na lemba ezalaki mpe kaka vide ndeko na ngai sikoyo deuxième eloko ngai natuna nzembo nini neti nini moto akoyembela nga ata nzembo ne moko banda bima na quartier la te mpo nga nayebi kaka biloko mwa mongolo kwa mwa mwana nzoi Mais okomona ba kinzoyi wana nde bamimonaka danger soki akei nango mwa ba oyebi mpe koyemba te mais yo moko moto misepelelaka na voix ndo bato mosusu tosepela kuna ba bêtises osalaka wana te ce sont des bêtises nga nakamba ko nde moto moko obengi ya grand chanteur En tout cas limbisa ngai ngai na ngai namonaki neti Charlot moko nde moto moko ayembaka na zolo on dirait moto moko soki nge neti bebe neti moto moko ayebi oloba te okomoni matama evimbi ye abude bato surtout kobude nde eloko na olinge te il faut atika makambo wana Donc oyo oza na kanda na ye hein? Bon, en tout cas, franchement, parce que chrétien moto aleki ye kobanda donc soki na okompare ye na moto wana ondire na osala lisumu moko boye kutu nakokota ata paradis te ye fa banda kose abanda nanu komeka kokretiaka bapetit fali azokretie mwa bana wana neti bana ya mike mike niveau nde nanu yango wana ndoki mboka mba borespectaka bato te moto aleki yo korespecte ye te eloko moko te mais vraiment nzambe na ngai o mboka ndenge nini o garçon azalaki moto moko bandi obombana na moto ya bagrand chanteur wana oyo lelo babetisa biso bastade de france nde place ya bandeki kobombana siko soki telema aza makasi na kobuda abimisi mwa elongi tomoni ye mais lelo tomoni bolumbu na ye Ale lobi susu namona yo devant euh, plateau moko boye obanda su kobude po bino boyokaka ata toyoki soni ya boye nde bato moko bobwaka soni il faut tika musique meme nazonga moto akokota te mpo na yo po kuna suzuki deja mina terrain okende kuna okuta euh, euh, nani emeli aza wana kuna oza na place te yo fo zonga mpena bakota baplaza kuna otie na basima kuna na bamikonga. Mwa bato wana village wana bayebi yo te, po tout le monde ayebi yo na age ozolinga koya komba na déjà succès, baba na succès na age. Le garçon efatika musique nzongo. Et puis pekisa bajournaliste wana bayambaka ye, batunake ba n'importe quoi. Yango moto ebomisi ye makasi. Ozolanda bato oyo baopesa opwa te, oyo bango mo nano baa na badifficulté ya kotondisaka basali na bango. Yo ozoluka olanda bango, moto akomo oyo bovanda na ye, bolia na ye, olingi omoni okwa camarade na yo. Faut éviter ces choses là na mboka na bino ya makongo. Faut borespecta bato mosusu. Lelo ta ndenge obétise, okoki kokufa so eta mosusu lobi, mpo bamona mosusu oleki. Oh non, oteki te. Il faut tozala clair, oteki te, oteki kaka 45 personnes sur 800. Donc oteki Petit Fally lelo aleki yo. D'ailleurs, kocomparer même na Petit Fally, c'est un péché. Yo oza mpena eloko te, ye eloko te. Et puis faut changer voix, voix wana surtout. Nga na oluka moto moko ayelanga na nzembo na ye na carrière na ye moko. Nayebi te, nzuka na expérience ya musique te, mais nzembo ne eza nzembo nini, titre nango nini? Faut koarrêter bato boye. Ntango bokotisa ngo na classement bagrand, ya neti komanquer respect na bato baotombola mboka. Basa bato, il faut naoluka, il faut bocomparer ke na bato ya bamabele elisi wana, bato bakote wana, bakote na ye, bakote wana. Abanda obetaka na bamatanga, abetaka bisika moko boye. Ta mosusu bato baosala mwa feti moko boye ya bana mike, akoti kuna, mpo ya mikolo baolinge te. Il faut bamatanga, ayekola kuna. Merci. Akanga monoko nde toyoka lisusu te na makambo ya musique. Soki asala échafaudage, aya awa, biso tozozwa bato. Merci. Ah Seigneur. Non, il faut bato mosusu, il faut koattaquer mpo ayebaka aza eloko te. Bato balingaki bayokaka ndenge nini ayembaka mpo osilisa na yo. Ye mona yango bien na yina wana azala kondire nzinzi, ondire mwa soki nzoi. Mimi nazoluka na imite yango, donc ti sikoyo kutu naokoka te. D'accord, merci. Vraiment, vraiment, Nzambe na ngai, voix wana eza mabe ya kosakana. Kokatisa ngo toka ezalaka bien, epesa bato kanda. Afungolaka monoko, alobaka bien na nzembo, ifo bato bayokaka ye. Eza teke okosaka bato neti chinois mo boye chien chien te. Tolingi bavoix wana te na Congo, pardon. Merci, merci ndeko Trump. Paris. Bon, ndeko Chris, toko